tozali kopesa na matei nyonso oyo po ete tomeka koyeba lingomba euti wapi mpe tozali kokende wapi endenge nini bazali kosalela biso insustance mpona yelusalemi bazali kosalela biso insustance mpona yelusalemi Est-ce que papa de Angenda te l'a lié la tine à Yelusalemi? La tine wana, papa, yemisi wanjembo wana, la chorale Yelusalemi na apaki. Yelusalemi angoza wapie? Nankamba? Te l'a lié? Yemoko papa de Angenda l'oubiango. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo papa ya liboso limisanga po ete nazali ekelamu na saa tangu na kosalaka mingi oyo kosepelaka nango te papa ya solo soki naleki awa soki nazalaki na espace mikakato ya mosala ezalaka te na nazale pe mardi passé makambo ezalaki ebele mpenza oyo ya kolobela na tina ya forum na biso koleka moko kamba chaque mardi lokola ndenge nini balingaki biso bana kongo santo tolinda resolution na nsima na nzela nanga to bana koreki ndenge nini to balingaki bana koreki banso tolanda baninga oyo bakendaki na lubwaku oyo ya kongo central na droit de réponse oyo topesaka bango nazali na yango me tokotanga yango lisusu te po ete ngonga ekomi mokuse ngonga ekomi mokuse me nabanza papa eliot oyo tobengaka papa duki akoki ko se souvenir ke voyage ya suka basalaka matari na papa simoki mbatangami na 2006 ayaka koluka ngai wapi président ya koreki apesaka nga mboto mpona baloba kozali mobali na eyano oyo bopesi bandeko ya koreki ya ngambo ya 26 mosusu ezalaki prévu na lobela maye matali boyokani na papa na bandeko na ye oyo nga navivaki ngai moko maite kolobela ngo lisusu te nazali kolobela kaka oyo biso bana ya koreki congo central tobenga toba plipesima bana ya koreki matadi na voyage ya suka oyo papa fumwa mbanza azalaka na biso elongo ya le 28 septembre boyebi ke chaque le 28 septembre banda papa mario azalaka mokonzi na biso aksida esalbaka na 85 me tovandaki kimia bato bayebaki likambo munene wana te na 88 nde bambuta delegation ya 5 personnes yaka na nkamba mpona bululu wana nde tokomaki kofeta ngo chaque le 28 septembre biso ezalika na nkamba tokutaka papa simoki bakangani na mbanza ngungu ye azali kokende madimba kasi na voyage ya suka mpo nzambe moto ayebaka lobi na lobi kuna lokola papa ayebaki ete le 28 septembre toyo ya lan 2000 ekozala ya suka mpo tomona ye oyo ekolanda totoya okomona ye te mpo wana akotika deja nzoto toye le 28 septembre tosepe na papa elongo le 30 septembre tozali kozonga ndenge ezalaki tokosala animation liboso ya papa parceque ntango naoli baya biso papa fuma mbanza asekaka te me biso tosekisa papa kiti na ye emingami ezalaki esengo makasi le 30 ya papa alobi nasepeli makasi koleka kasi likambo nasengi na bino nakosepela koleka soki namoni bino bozongi nanga le 12 octobre awa wana tozali le 30 septembre l'an 2000 tozongi na matadi
le 12 octobre tu as un retard effectivement tu as juste le 12 octobre wana tu kuta ba paya bazala ka ba franc américain na kwanza monsieur Bimi wana ko sanga nezali awa ni bosa résidence ba tu bazali ko défilé biso to kitina salité na biso to koti na mulongo ba franc américain ba landi mulongo na to bandi ko défilé ngai longo to sili si fête po papa no baka na biso bo kende bo zonga na kozala na masolo na bino. Tant que tu es comme les 30, ne mets pas de salle pour ton lingito zonga. Tu es le bonsoir papa. Tu animes. Pour ton yoka maloba, oh, il y a ben ici à Kibiso. Curieusement, papa, le bina biso. Ma kamana ben la kibino, bo kene kosala papa, si mou kimba mkiangani. Kimba nismo ye. Ma banda bozolanda. Tokeyi kosolola na papa. Tozalaka na papa Elopembe, Pasonam, papa Vangunzita, inspecteur provincial, Pasonam, papa Révérend Soalez Mario, papa Kifuki de Wazalaka, dirigeant provincial à Coral de dirigeants. Tozalaka penaye longo. Na sagesse à ma papa Elopembe na papa Mario Balobite, tozalaka kende pa papa, anniversaire le tout qu'on est par deux jours. Toliki ba fleur. Tokela ba fleur. Bukoye ba nenge ni muni na tata nzambe pe nzambe ni ga yebaka bitumba lelo na oyo kozala lobi na mayo ba lobi. Tokela pa tata papa simo ki manki alani. Papa maroji maloba pona ko souhaiter joyeux anniversaire a pesi fleur. Yo ka maloba tata simo ki batangani. Alingata la biso bana na iso tere bo sosoli. Abia na yoki bino. Minga yoku tuna yibi nanga dati na bota mate. Ale binga na bota mananga na simanda kwa papa kulutu na kuvan. Papa inopumba zi papa. Kasi bino bo salaka bongo. Kono yosu ma bota baki na zamba kaka pona kwa kena kwenye kipere biso. Papa yoko leba na biso. Na yoki bino. Na kitu si mongongo. Makambo nyoso bolobi ya dat ezali bongo. Metobota maboni na 51. Biso obi satu. Papa lobi na biso. Ulele babotiaka biso na mabonde li. Papa lobi botiaka ngayi na mabonde li mingi. Kimba mwishmo oye. Papa ilo mabona ilo wabiso. Moto na moto na mayele na ye. Aye biso biso bongo. To comprendre. To zongi. To vani muke, to kote na lan 2001, papa fuma mbanda atiki biso. To sutuki, to bi mama nanga itala maka papa sali biso. Mwa parantes, ya mwana bo mwana kike, bande konanga toza laka na alikambu ya nina botosi, kotosa, papa lubo zonga le 12, to zongi le 12. So to zonga le 12 te, de Congo Central pe kenda lubwako. Me koto sa toto sa ki, ne papa la ki sibiso ke tango boko banda koyaka boko kota li susu nga ite. Mutu bada boko kuta, bongele meso, boko kuta nani, papa simo kimbangu kiangani. Ne papa prepare biso spirituelma, de no troba awa ke, bitumbe zala ki makasi, ba mega ki utiliser en donné ijiki tango wana nono ba jeni kaka papa zulu ba le non photo zwa président ya koreki a travers la koreki te kosaba ngoni yonso me ba bunda ki ba koka kite na makasi ya papa simo ki mako kiangani papa tiki biso to bi ah papa papa mona ki te le 28 septembre ko risque ku fana ngo to biso ka ba tuto yak to ko uta matadi to ye. To komi pe awa to sili si fete na biso to zongi. Me papa fuma maza lumi na tika mino devoir date le 28 septembre eba na mokili mobimba. Na profite na okasyon oyo. Devoir batika na biso yanguana. Oyo mwa dout, oyo zali koya mwa de septembre. Tango to pusa ni, to moni bitumba ya badate bandi na ya kombo, ya makasi. Papa limbisanga
kotala tena leka na po makambo ezali ebele na leka na te mpona kokoloba makambo osi mpona zala makambo ebele me oyo monika na kokoloba awa nde osungina naloba batata bamama makambo badati ebandi le 12 octobre ti bandeko kinshasa ya koleki babandi oyo bakendela ngambo no bana matadi bato bapesaki papa date le 12 octobre me mwa mutuna tomituna biso bato bavandi awa tozalaki na papa le 30 septembre akokei po kosolana biso akokei po kolakisa biso papa simoki paka nani me atindi biso te date nini atindi biso date nini le 12 octobre ya monde toyaki awa bitumba bandi mikanda ndenge kozwa biso babi papa bota bale 12 te kombo ya yeboye te me papa tangu tokomeli bandeko na biso droit de réponse ya Kinshasa po mwana tango ngo eza te awa naza nango omona na papa ya 2003 ndenge koma yango oyo bolaboyoka mukanda oyo na Kinshasa esalaka makambo tango na papa fait papa ngoto vubu azali chargé de conflit bato basala bakopi ya bakopi ya mukanda oyo do batata ya mama papa alakisaki biso papa simoki makila nani yango papa azali kosenga biso ozala nsima na ye tata moli mosantu koyeba ye ozali mpenza pasi te asososiaka biso so tozongi na nsima kolo oyo esala mokili asali 30 ans 3 ans misala total esali mbula boni 33 ans papa simoki mangu aye ayebelanga mbula nini na age nini 34 ans parce que 33 ans histoire ekokoma deforme histoire ekokoma deforme soki mutu mosu aye ayai na age ya 35 ans dute kozala soki mutu azali kotonga ndako atiki ndako nda 5e ligne oyo akoya akobandela wapi yango esali ke papa simoki mbango ayokobanga na age ya 34 ans ameni mosala ti tozali kaka na periode moli mosantu ti papa adiangei na kuntima mama moli asali kaka ya transition yango bamonaka so otali makambo ya 1922-67 elobamaka mpenza te me tata moli mosantu papa adiangei na kuntima azwi tolandi tozomona ti place baye kotikela biso me eloko moni yango bawana mpona oyo etali succession ya papa surtout papa simoki mbango kiangani papa simoki mbango na nkolo yesu mingi mingi basalaka remise reprise nkolo yesu tata moli mosantu nkolo yesu tata moli mosantu papa ntango azali kozwa mbukumba azwaka na ndako ya nzambe batelemisaki papa le 26 août 2001 bongo imbanisme oyo na 21 abandaki na age ya 34 ans alobi te nakochange te mpo ngai aye te nayeka kokontinue kosilisa misio na nga yango wana alobi ngai kaka motu anabotama na 34 nabandaki misala na 34 ans na 1921 ngai mpe kaka naye kozongela na 26 plus 8 epesi 34 soki okenda ngambu oyo epesi 2001 2000 babenga yango eloko te bongo te bongo te babenga yango eloko te soki olongoli 0 nyonso mibale eza na kati epesi biso chiffre 21 donc ngai kaka motu oyo nazala na age ya 34 na 21 nazongi kokontinue misio na nga papa nde nalobaki komi nazwaki ntako osolola na yo te mpo nayebake nakoki aborde boye naboyi kokende mosika na koya kobunga makambo ebele ezali ebele mpenza me nasukeli wana na komba tata mwana mpe tata moli mosantu amen merci papa jacin lokola olongi lokumba na ye zonga na yo kasi mpona ngai wa natelemi mpe wana okombwa tata mwana mpe tata moli mosantu merci papa mbenza merci toyoki mpe ya papa mfumu alongo merci na papa ya otikosisa sikoyo
likambo ya nkamba tokosalela ngo makasi yango tozwa koloba ete bandako nano esili te malambo esila mingi totongitongi bandako metana tosilisi te ezala bamama na Europe tozwa na